Bonjour la famille Zangaï Moutinabino, toujours Gilmas. Je vais vous donner les 5 raisons qui ont fait que Fally Ipupa a échoué na BET. Les 5 raisons. 5, il y en a beaucoup, mais na corrélaté kaka 5. Puisque Batebele Baza Kolobela Yangote tellement que ça Fally et commis silence. Avant BET, vous avez Koloba. Et comment il y a un comptage de 40 000 Batebele Kolobela Yango. Mais elle est comme un échec. Il y a un monde qui a pensé que les Congolais, les chroniqueurs, surtout Moussa Laboebi, ont pensé que les gens qui ont accompagné Moutou, l'échec est que les gens ont été. Ils ont été réussis. Mais ils ont relaté, ils ont été mis en place 5 causes où ils ont été fallus pour ne pas échouer na BET Award. Ils ont été. Échec à Liboso. Avant la côte, nous avons eu un peu de temps de partout dans le monde. Nous avons eu une émission. Nous continuons toujours à partager la vidéo pour comme la bateau belle. Nous liker la vidéo si vous avez eu un peu de temps et courage. Nous avons eu un peu de temps et un peu de temps. Ça fait longtemps que nous avons eu une émission. En tout cas, nous avons eu un peu de temps. Le trait est en marche, on est toujours dans les bons. En tout cas, ceux qui vous appellent, vous avez un commentaire, vous pouvez deviner que vous avez un peu de temps, vous avez un commentaire. Mais 5 raisons y a ngoyo. Na cause ya liboso eza ba fan ya Fally Ipupa. Ba fan ba wari bango moko baza cause ya échec ya Fally Ipupa. Soki lelo Fally azangi a échoué na BET, a raflé BET te eza faute ya ba fan. Et na yebisa kabino mingi mingi les fans de Fally Ipupa sont des robots. Ce sont des fans qui ne sont pas vraiment, qui ne vivent pas la vie réelle. Ya makambo za koleka penza na musique. Ba fan ya Fally bazo ye bate grandeur ya Fally. Ba fan ya Fally Ipupa baza mingi mingi ta musu ba mineur o baza na incapacité, baza na droit ya ko voter te. Puisque nombre ya ba abonnés o baza na chaîne ya Fally ba nombre ya ba abonnés baza entouré na nini na ba Instagram ya Fally, Facebook na YouTube. Pour pas qu'il ne ko faire échouer ko quoi ça Fally, c'est parce que bango moko baza organisé té. Puisque BET be baza ko tchawana baza ko tala nenge ba baza ko landa ba musicien na bango ba nombre de ventes, nombre de vies makambo na nyoso za ko compter. Si ka so boza plus de 2 millions. Bozo koka ko sala vote té na ya musicien moko, c'est que boza ba fani penza té. Ba fani ya solo nde ba fani o ba kende ke penza baza ko supporter musicien. Nini nde boza liété bo boude kutu ko vote nani Fally Ipupa. Et là on a ko senga pe na bina likamusu na ko bakisa. Deuxième e ko koma na point ya nini ya division. Division où il fallait cotiser na musique. Division où il fallait cotiser na ba makambu nyoso où était la musique. Et comme ça batu penza na fatigue na nini na la lourdeur ya kolanda ye. Biso bato toza ba congolais. Toza obligé ya ko soutenir Fally. Mais tellement que il a créé ba division, a créé ba nini ba makambu ebele. Yangoza ko sala batu ba ki paye te. Yango boza komona pe ba retombe ya kozala mutye ba division. Nazo kende po na po mosusu mensonge. Mensonge engai kutweza la deuxième po après kozala kifanya ba po ba fani ya Fally baza ba pauvre. Deuxième po fala ke zalande mensonge. Carrière ya Fally Ipupa ye moko Fally bato balobela kaye na ba fani na ye. Ba komi sa penda carrière ya Fally na lokuta makasi makambu nyoso Fally asalaka ezalaka na lokuta nyoso balobelaka e tout so de mensonge so to komi penda ko banda ko vivre penda réalité na ba makambu o balobelaka Fally eza penda du noir et du blanc yango esalaka sika so par exemple Fally boza ko lobaza numéro 1 aza danger ayebi boye asala boye. Et comme impossible que tu battes le col à biso toi qui ne peux voter, c'est déjà tout le monde a un nombre d'abonnés naé, toi qui a bako voter na bangoye. Nous sommes quand des abonnés à Fally, baza bato ba melaka valium, baza bato baza ya kolala, bango baza kawana pona kokosa. Na
Es excès kokosa wana ezako mema fali na ba échec. Effet na ba excès ya lokuta na makamu nyoso boza kosala autour ya ya fali ezako mema fali na libulu. Soki lelo boza komona fali na position aza nango eza faute na yete, eza faute ya mensonge oyo bo memi na ba réseaux sociaux. Eza faute ya mensonge oyo bo entouré nango fali. Eza faute ya mensonge oyo bo tie penza on dirait yango nini ni machine ya komema musique ya fali liboso. Or que ce n'est pas ça. Tala pe eloko mususu. Balobaka toujours tout ce pays ici bas. Troisième point ça impolitesse. Manque de respect envers ces grands, les gens qui l'ont aidé. Fali basali saye mingi et pas ya kofiolo mide. Fali basali saye mingi et pas ya nikimenga. Mais ce qui lelo fali azako kita, azako kita, azako kita. Tobo sanate ke mentor muto asali sayo, loboko o esala yo bien, kofinga kayangote, kochola kayangote. Mais comment à niveau fali batunaye nyoso. Ba koma kufinga kufiolomide. Ba tunaye nyoso ba sala kamwaye nyoso ba finga kaka kufiolomide. Baza kobosa na ke fali c'était petit ya kofi. Kofi muto asaliye, kofi a façonaye, kofi a fabriqué fali. Pour lelo fali a koma fali, il fallait ki kufiolomide aleka na ba étape ebele, aleka na ba critique ebele, aleka na ba tourment ebele pour lelo komi sa fali musicien. Mais ba makambwana nyoso boza komona yango te bozo kende kaka na système ya kofinga kofiolomide nzambe pe alala kate yango boza komona ba retombe ya ko ya ingratitude ba retombe ya impolitesse ba retombe ya ba division ba retombe ya ya ba fani pauvre boza komona yango sika lelo eza ko kitaboyi fali pupa. Kozi mususu ya suka ekozala hen azamu mtu moko asep alinga kabatute fali asepelaka na batute alinga kabatute soki lelo boza komona fali azalaka na camarade te côté ba musicien congolais c'est parce que a créé hen a créé division qui a créé mensonge a créé makambu ebele yango esala ke akoma mtu ba koma kokima et puisque soki okomi pemene na fali akosili sayo botala bagazi mawete botala barobino mundibu exemple kaka mike naza kopesa mtu azaka alinga kate mtu ake ndeli liboso soki ozako ya na vitesse akoya komela yo barobino mundibu azawana soki amoni ozana vitesse akoya komela yo gazi mawete azawana bango baza ba preve ya kolakisa ke alinga ka batute ba emerger mesika. Komona ke ba inosibyo yo ba meka ba nini ba resista malgré ça ba resista yango kureli kakate parce que ayebi ke c'est un jeune leader oyo ayebi makambo azo sala aza penza kushana makambo azo sala yango sika sala ke aza ko ina batu nyoso wana ba cause ya échec ya fali pou pana biti ya war exam ebele soto zongi pe na système ya vente na biso na Congo. Tozalaka tozana électricité penzate tozana internet penzate po mutu wa koma na système ya ko voter il faut aller kana makambo na nyoso il faut zala na moto na téléphone na yo soki ozana capacité ya téléphone il faut zala laptop na ope ezala na ba méga ezala pe na moto makambo na nyoso ezako travailler ezako jouer na bato ba oki ko voter na musique na ba musicien na biso obazo kene libanda tozana fibre optique été. Par rapport à Nigeria, otali temps wana fie wana azaka kayasika na musique nani mtu ayebie penza mingi mtu te azaka mwasi o ayeka kabimi bimika kanaeka kaba 2 3 awa mais force oyo ba Nigeria bazana ngo bango baza bato moko baza ini soki moko ake bango yeso bako supporter batika makamu na bango ya ba confusion makamu na bango ya ba polémique ya musique batika kanguna no libanda bake ko soutenir nano cause moko mais e pa na biso sika mutu po supporter fali ezate po aza mutu moko abundisaka mutu nyoso bafana kofi mwe ba kende ko sunga ye ezate po afinga ka kofi bafana wenge kala mingi te wa yena na nyoyo na Emelia ezaye ko simba te kaka makamba wenge e créer ke batona pe ba voter yete. Mutu oyo ayebani lokola Inosbi leloyo bakoki jamais kolobela musique ya Congo sa koleka par Inosbi mais aza kobundisa Inosbi sika ba tigre bakozwa tani na okende ko voter bako voter te
batigre bakoyate puisque bino bosek boseka inosbi bino bovota bato ebele bato misusu contre inosbi sika lelo tellement que bino bo créer division moye bato ya inosbi ba kende ko voter fali ezal ezalakite tozongi na makambu kaka wana po ba golwa pe ba kende ko soutenir fali. Il faut nan nous bomoko ezala entre ba musiciens fali ye azamu tumoko ami mona ka ki ale cap ale ki bato nyoso na koyemba ale ki bato nyoso na kidanje ale ki bato nyoso na mbongo ye azad danjaza numero 1 moye bato ye ba golo ba ki ne pe ko voter ezate parce que ye akoki deja na makambu nyoso ba échec oyo ba orgue wana eza kokoze ba échec na carrière ya fali pupa. Makambo ebele ya kolobeleza pona makambo ya bongo mais il faut koloba kaka ba cliché ba clic clac bino batu boza ko landanga déjà bo comprendre makambo na za koloba soki bomoni ke na lobby contraire bo commenter mais na ndenge ya logique bo yebi bien que mboka na biso tolingi makambo ya ki bongai trop soki to simba na kabiso tu liboke moko ba misiba za la kan esprit ko se soutenir ne falera azwa ka ba trophée belé mais comme na 4 aza ko manke ce ki akozwa ka ngoli susute a je pezo pousan musique ya falera malonga pe susu ezati ako espérer ngo na likambo nini na musique nini awa tozomona na niveau ya Congo baza ko zape pamba pamba chaque musicien za ko lekaye lelo so to zino inosbi kutu kolobate po inosbi aleka deja na musika nani o erichota nabe lelo soto lobeli eriche to chie pe fali boko mona ke badone erichota nabe ezali kolo parapo na fali badone a fali ekomi badone kaka ya kolata ya memaka basa kame bilambasa tifaso alata kaka ozo mona ke se kom si fali akomi detrake mentale aza su normalite me na okota na sije wana te nazoko takana système ya bakozi o ezako sala fali a échoué lamentablement na babiti ba spirit aspect ya Richard na ba linga ki ba supporter ye mais pourquoi ba se retirer c'est parce que fali c'est comme si ye aleki batu tout na makambu ye aza c'est comme si na biti wana doke ye aza cirque batu ba ko pesa e botala sika humiliation za ngana kota si je kuna te en tout cas na mukuse e na pesi bino 5 cause oyo esali ete fali azwa ba échec cause ya échec ya fali na biti na pesi bino yango ezalaki 5 ya liboso na lobi bafani na ye baza désordonné baza bafani oyo bavotaka te baza bafani ebele na ba page na ye mais baza muke mpona kovote ye mpona kolakisa bolingo vers fali bayebi yango te baza kaka wana mpona kofingaka mais mpona kosala musala ya kifani baza bayebi yango te. Deuxième voie na lobeli makambo ya masonge ya fali lobi akosaka à tout moment akosaka tout moment. Pe troisième voie na lobaki impolitesse na chanyango na ndenge ingratitude fali aza ingratitude wana eza condamnable de fait que aza toujours ko swanisa ka mentor na ye Koffi Olomide mwasi na ya liboso nikimenga oyo afinga penda na public. Il faut fali akoma na niveau ko reconnaître ba tort ba faute ba mabe oyo asala nikimenga aye ba pe ba mabe oyo aza ko sala ko folo mide ba koma na niveau ko mabumoko ba kanda wana ekita bolimbisie kota parce que Koffi ata soki alobela ka bolamu afali fali toujours azala ka mutu moko azola ki sake yende danger mais kobosa na teke Koffi aza mukolo Koffi formaye apese makambu nikimenga kabele ba mikanda apesa ebana makambo wana nyoso vouloir ou pas eza ko jouer na carrière ya fali pupa na pesa bino maka 3-4 mezalaki n fali pupa n'aime pas les gens alingi ba musicien te alinga kaka yende a excellent na musique ba misusu ba excellent te na ya suka zalaki pe division na pesa ki pe bino faso fali aza na tendance ko diviser kaka pour mieux régner en tout cas ba point mikemiki na pesa yango wana oyo aza na ya kobakisa ki kobakisa mais en tout cas eza observation na ngai na sali na ba makambo oyo nyonso eza koleka na carrière artistique ya fali pupa en tout cas à la prochaine tokangama lisusu ezanga mutu na bino Gilmas na Chronique du Net TV à la prochaine et bye.